Bon, na kolobaki na peur de biloko tout. Po toyebaki te ki mayi ekoki kokoma na dimension. Tango tomonaki mayi ebandi ko franchi dimension elekaki na 2019, tolukaki daa kokite. Ndenge tomatisaki biloko bisika totika toyebaki ke biloko wana ekokoma ekotika ekoma te po ane pase pe tosalaki bongo. Me na minute oyo mayi ekomi ti esika oyo totiaki biloko ate eloko moko te eza lisusu toza ata na eloko moko bamosusu baperde babuka mapango na bango mpe ezindi na kati wana babiloko ebebi neti mwasi na nga passeport wana ezalaki na kati ya valise ebebi biloko ebele tobebisi babiloko ya ndako mwa ndako mayi ntango oyaka mayi ekoki kokweisa mire mayi ekoki kobuka ndako donc yango moni mpenza na minute oyo monsieur le journaliste toza mpenza na difficulté ya makasi difficulté par rapport à quoi? Naza sigle la fois passée bomonaki ndenge bisusu tokimaki na barai tobandaki kofanda quelque part mais attends mayi ebendani toluki toyo tala bisika na biso oyo ezali bongo ba place na biso moko permanent mais toyei kokuta mayi etiki badega ya badega ya badega naza sigle bino mo bomona na bilili naza mutadi domaine na misala maboko naye kuta ndaku nanga eza na dega naza na facilité ya osala yango mais possibilité possibilité ya kosala yango eza te par rapport ya kosomba biloko esengi na bongisa ndako yango ndenge bomoni bandeko kuna na nsima oyo bazobongisa malembe malembe beka tozopanza bamabele na lupangu po toluka tokima na mwa potopoto wana esalemi entre etat tobenda bapotopoto na ndako bon toyebi vraiment te ekomeli biso tokanaki te ke ekokomela biso boye premièrement eloko nazosenga gouvernement yeba koasiste biso na assistance sociale na marambo ekweli biso mpo na ministre toza na eloko te bana na biso bazwi ba retard ya ba classe po bakomi misika ezosenga ba transport ti bakoma bisika batangaka na baekole mosusu bazokomprendre mais na minute oyo esengi kaka tozosenga kaka aide eloko mosusu te tala balabala ne ekumi ta balabala ebebi babiloko ya ndako ebebi tala ndako ya boye deja nde ekumi boye aza suna eloko te biloko nyonso ebebi tozosenga na gouvernement congolais asunga biso aya kosunga bato awa bato baza na souffrance eza kutu ya koloba te bozomona bino moko toza na souffrance toleki na baetape moko très difficile mutu na mutu ayebi mpasi awuti komona esika oyo awuti koleka yango tosengi eloko nasengi kaka na gouvernement na président de la république na bamembre nyonso ya gouvernement baya kosunga bato bazwi mpasi ya inondation magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Mbote na balandia fantastique info. Toza na esengo to mawa ya kosala bino video ya lelo. Otro ba mawa esanga na esengo. Tozali en direct ya commune ya Masina. Esika totalisaki bino inondation ya 2023 ndenge yaki ba ndako oyo bozomona na bilili oyo nyonso ezalaki na mayi eza mpe soki okaka na mayi me tomoni mpe mayi emeki mpe kozonga wa mingi yango tokiti sur le terrain par rapport mosala tobetaki mbela ya bandeko kotalisa bato ndenge inondation ezalaki esiko tokomi na ntango oyo tokomona deja mayi ebandi kobenda nde bozomona na bilili bandeko bakomi kozonga moke moke kobongisa esika ete ezwaki bandako na bango enfin ke bazonga lisusu na bandako oyo eutaki kozinda alors nazali bongo ngai moko te nazali na ndeko oyo alandaka biso mingi oyo tozalaka naye mingi oyo akompanye biso mingi na makambo etali inondation ya mbo ya ma ya 2023 oyo tozali na badescente mbote ndeko mbote monsieur le journaliste voilà meka mpe korapele balandi ya fantastique info kombo na yo nani mpe omekama mpe koexplike bango lisusu na maloba na yo esika tozomi ngai na yo nkombo na nga ezali monsieur Jeffirin oyo nalandaka vraiment chaîne oyo souvent nasiki bandeko nyonso to oyo bazali na kati ya kinshasa mpe baoyo bazali libanda mboka monda ntie mobimba bolandaki esika oyo ntango ezalaki na inonde place awa totelemi na premièrement toza na commune ya Masina précisement na quartier fumutuka na Masina petro congo awa pe na place totelemi awa nasiki ntango inondation ezalaki bomonaki na bilili
avuma to telemi awa sabwa to kokaka ko telema awa te mais nzambe moko andi mutasala ka ba makambu na lolili na lolenge na ye na minute oyo ba mai ekauki kande boza ko mona bino moko ba kimisuba zo sala ba preparation pona ko kota ndi bozo mona bino moko na bilili bien sûr que ekenyo so tout est mais moi ndambu deja mai bandi deja ko sala nini bandi penda ko benda na par rapport au ndenge zala ki liboso. Voilà, merci beaucoup Ndeko Zéphirin, Nandenge, aux Alara toujours disponibles pour nous répondre. Namituna, Ototuna, Kayo, pour nous biso mon côté Ndeko Lucien, mais quand c'est pour nous Ndeko Nayo, ou à Talara, ou à Landara Bisso, de partout, et ça, qu'ils ont mis bango. Alors, tout le monde est l'autre commis déjà, dans le mois de février, Maï, et comme Kobenda, et à certaines familles, dans les autres mondes, dans la Bilili, bah, commis déjà, Kozonga, Kobongisa Bissika, pour nous, bah, Zonga na Banda, Kuna Bango. Parce que, dans la Bissika, vendre des alités, ébélé, vendre qui n'a pas église, misusu, vendre qui n'a rail, misusu, qui n'a pas congé, forcé, parce que maï bête qui koto. Alors, quels sont les dégâts au yo maï tikaka après qu'on kende na yango, n'est au mon abou? Merci, monsieur le journaliste. Kaka ndenge, otuni, moutouna, sote za kanabiyano nango. Maï penatango yaka, yaka na ba, etikaka ba dégâts ébélé au yo. Oyo même bande ko bota la mission na bilili ngoza consciemment ndeto za ko mona banda ko musina chuzo mona nda ko eza mpanzi na nganda ko za la ki boete nda ko za la ki boete za kaka na pression o ma ya ki ndomoni etiki ba dega na bozo mona myo sotu nda ko mai tango ya ka mai e ko biko ko isa mir mai ko ki ko buka nda ko don ya ngomon pendana na minute oyo monsieur le journaliste atoza pendana na difficulté ya makasi difficulté par rapport à quoi na za si la fois passé bo mona ki ndenge bisusu to kimaki na barai to bandaki kofanda quelque part mais tant mai benda ni to lukito yo tala misika na biso oyo ezali bongo ba place na biso moko permanent mais to ekokuta mai etiki badega ya badega ya badega na si bino mo bomona na bilili naza mutadi domaine na misala maboko na ekuta nda kunanga ezana dega naza na facilité yo sala ngo mais possibilité ya kosala ngo ezate par rapport ya kosomba biloko esengina bomisa ndaku yango ndenge bomoni bandeko kuna na sima o bazo bongisa malembe malembe ka tozo panza ba mabele na lupangu poto luka toki mano mwa poto ane selemi entreta to benda ba poto na ndaku bon to ebi vraiment te ebi vraiment te na kote ya hygiene est-ce que ninge zalaki bo parce to moni mai sanganaki wana bo watila so ba image to moni mai ninge sanganaki ezalaki na ba wc ezalaki na katia wa neti kuna wo to mona na musika ezalaki wc oyo tozo mona kuna sanganaki kuna. Alors est-ce que ma malade yekoyate par rapport ya to mona ka choléra pe ya mingi kaka ce qui salité le ke belé pe c'est bon est-ce que ma malade yekolandisa mesiko te bon wana penda tokoki ko pesa no position na moti poto yebi vraiment te nzambe nde ayebi ndenge nini asala ba makambu nayo mais na sima ba mayi ko kende ezala kana ba dega soit epidémie ou landamaka ezana epidémie ou landamaka. Mais tout le monde qui n'a habité, monsieur le journaliste, pendant que les Alaki ont été inondés, tout le monde qui était un membre du gouvernement congolais qui a visité Bissot, bon, et bon, ce qui m'a dit, et qui est malade, donc, épidémie dans 4 cartes, et épidémie dans 4 mboka. Est-ce que vous allez assister à la Kounza mboka? Voilà, pensez que vous êtes toujours pour Tanaka, nous sommes toujours pour Tanaka. Dans ma propre effort, mais, et ce qui m'a dit, mais toujours pour Tanaka, pour Tanaka, pour Tanaka, pour Tanaka, pour voilà, si vous allez soumis, alors, ma famille va zoko ta déjà na moni ndeko pa ya waso ko pese micro to tupe tout n'est pas quelque aller ka koto on a reti ma compte contre jour to pese pe micro to kae mbote ndeko mbote voilà yebisa balandia fantastique info ko bazo tala yo mokili mobimba to moni na varezi ya kitoko ya leopard kombo na onani kombo na ngai mese innocent na vai na veni mavunda lupangu nda kuna ngai za quelque part awa. Ezindaki moi écoute na comme ezate. OK. Moi comme ezalité. Alors on sait qui combien de temps au vendre la venir Mavunda. Mavunda na sali déjà au deuxième année en gros. Bana na quoi. Anoué le kaki mai yaki boite. Anoué le kaki mai yaki mais a wa place zo mona na mai tikala au koma boite. To zo mona pesi na ngona. Si place zo mona kuna sika watu vandi kuna. Ata mukolo moko te mai kuma dana degre oyo. Mais oya ki turu nde le kaki makasi sala ki penda ba dega. Bat bakimi. Alors mais c'est innocent yo vanda ka oza yo moko oza la mwasi oza la bana. Na zana mwasi na zana bana.
Bana bazali wapi? Bana bazali bazana Kingabwa, ngapi na kana kima kina Kingabwa po autrement ya kosala ezala kité. Bon. Moya osala ezala kité ba famille to panzani. Hmm. Bato musu ba koma kolala awa na rail na la police. Hmm. Eh. Muta luka ka esiko ni na wiko bika. Ba musu ba kinena ba église. Donc moya autrement faire ezala kité. Voilà, alors tout moni mai et bandi déjà parce que la fois dernière ici quand au téléminga ina yawa et bandi que au monde na tito ndoko le kongo na boîte. Mm. Ndala ki vraiment na se ya boîte ou ndako yo ya mulayo yo et comment qui vraiment avancer na mai. Il y a certaines même maisons ndo monde na sous biloko ni yo perdre na ndako nao. Bon, na ko ba ki na perdre biloko tout. Mm. Poto e ba ki te ki mai ko ki okoma na dimension. Mm. Ta to mona ki mai e bandi ko franchi dimension ele kai na 2019. Mm. Luka e da ko kite. Mm. Mais ndeko to matisa ki biloko bisika to tika to eba ke biloko wana e ko kuma e ko tika e ko mate po. Mm. Ane passe be to sala ki bon. Mais na minute to mai ko miti e sika o to tika ki biloko atelo ko moko te za susu. Oh la la la. To za tana biloko moko ba msuba pere de babuka mapango na bango pe zindi na kati wana. Mm. Biloko e baby. Neti mwa sina nga passeport ne za ki na kati a valise. Mm. E baby biloko e bele. To baby se ba biloko andako. Moi, écoute, on le baisait, tu y es au monde. Voilà, Balandia, fantastique info. Toza na bino awa, na ville province ya Kinshasa. Et c'est dans le milieu, bozo mona oyoyo. Toza na province cité, toza na ville province ya Kinshasa. Toza na commune ya Massina. Toza li na kati ya kati monene, Fumusuka. Ce que tozui, ba donné au toza li a obéti en mona, toza na Congo, na Kinshasa, mais bozo mona, situation d'ingézo lekela, ya population maïe, tout monde qui est inondation dans la Rambouya Nzambe. Tu recondamnes mon tuté mais souci d'aller malamou tous en a pas conçu tu es bique est un beaucoup d'abysso ils ont la situation mais il y a pas si au abysso ni au sol tu tiens le beaucoup d'aller te ma parole bande qu'on abysso beaucoup font à est mais tout la paix côté yo ne m'a comme les kaki alors on découvre une chose pour nous libérer yo tout moni si vas pas signer courant les kibo yo pas une heure ils aient pas courant oui tous aient une courant tant tout moni qui maille comme koya tu katagi ba courant snell pas katagi courant pour nous protéger bat même okay. Régie des eaux pas katagi mai parce oui. Que ton moni siko la minute awawa kuna bakomi ko bazongel c'est comme si pompier dindaki nyo c'est dindaki mais zongel siko ko bima bon nan nous pe zongel ko bima te faut basa ba traiter ba bongisa ngo bien la minute e bima te voilà ça fait mal alors to limite pe so micro na biso fantastique info ezali chaîne ou ezali international to bela ming makambu ya agribusiness mais tout ça puis ma cambo est allé vraiment développement la mboka na biso pena social situation où yo tout ça qui est différent tout qui était dans na terrain tout ça quand on banda maya qui ti avancé ti est commit na niveau et comment qui mais tout monde gain des causes té tout monde paye l'état a qui paye na biso tout monde mata bourgmestre ya machine tout solo linaye attend comment na batu aya qui té mais yule le banini pour qui lancer na bande ko na biso bazota la biso na télé fantastique à côté télévision tala ma caméra s'il vous plaît bon premièrement na osenga toza ba peuple congolais bisonyoso tozo vivre na kati ya mboka na biso pona pesa moyo na mboka Congo oyo komeli biso tokana kiteke ekukumela biso boye premièrement lolo na zo singa gouvernement eba ko assister biso na assistance sociale na marambo ekweli biso pona ministre toza ne lokote bana na biso bazu ba retard ya ba classe po ba komi misika ezo singa ba transport ti ba koma bisika batangaka na ba école mususu bazo comprendre mais na minute yo singa ka tozo singa ka aide ilo mususu te tala baba ne kumi ta baba le baby ba biloko anda ko baby tala anda ko abwe deja nde kumi bwe aza su ne lokote biloko nyo se baby to singa na gouvernement congolais asunga biso aya kusunga batu awa bazo batu bazana souffrance eza kutu ya koloba te bozo mona bino moko tozana souffrance oleki na ba étape moko très difficile mutna mtaye bi pas sa uchi komune sika wa uchi koleka yango to sengi loko na 5 ans na gouvernement na président de la république na ba membres nyo sur gouvernement ba ya kusunga batu bazui pas ya inondation iloko nga 5 ans ngwana na président de la république aya kusunga biso atindela biso ba aide iloko biso tozo singa ka aide banda ko baby tozana bisika ya kulala fixe na minute yote na basoso ba kimi ko bazongi to mwen basoso bazongi liko sangana ama vraiment ça fait très mal merci beaucoup mais c'est innocent na ndenge o répondre na mituna na biso tozo continuer balandia fantastique info tozo pousa na wana tozana message efirin toujours toye na bandeko oyo
bazo sala musala awa pona kuzapi kelke maloba na bango ya koyeba ndenge nini misala bazo sala ezalaki ndenge nini boma mbote ndeko yebisa balanda fantastique info na tourne koto pona okima moyi voilà yebisa balanda fantastique info kombo na onani mbote mbwama nazo ya pana o mama bo na kombo na ngai eza Henri Eza Henri toyo kusama musala mo koto oyebi koko parce que koto nyonso tu ezalaki mayi nde mayi yango esali mwa kobenda na nde toye po toyede koko aboyede koko vraiment vraiment félicitations d'abord na initiative ya koyede koko parce que bolamu ya kosalisa boye nzambe akopambola yo akopambola pe bana kuto kobota par rapport ya aide boye alors mayi yango esalaki tan nini tomoni bandako presque nyonso ekomi na se ya mayi yao ekomi na se ya potopoto mais ezalaki kaka boye to après inondation nde ekomi boye après une donation de 10 boye et puis na mai pe ya ki be les sali de moi donc de moi biso so to kima ki ndo moni ke bonde to zongi ki to ranger parce que ko to eza ki boete ko to nyo so to eza ki mai de lu ko ki to e pour to ranger voilà merci beaucoup voilà to sou ki sana biso na monsieur Zéphirin oyo azali vraiment moto to za la ki na ye allez to sou ki sana ye voilà monsieur Zéphirin to me dit ko tambola na yo par rapport ya l'inondation ndenge mayi esili kokoma na kokende parce que caméra na biso kokoma liboso awa esika totelemi na yo ezalaki toyi likolo ya boîte mais lelo tomoni clôture oyo emonani malgré eza fermé parce que bakoki na kozonga za te mpona mayi etiki badege ebele alors yo liloba nini okoloba na bandeko oyo bazotala ona nzela ya fantastique info et comme habitant ya quartier baide nini okopesa mpona yako toyebi ke mambo ya inondation eza makambo ya nzambe mutu moko te okoloba mpona kokima yango mais mpona koevite badega oyo atant ke moto ozali esika omoni ndenge merci monsieur le journaliste mpona etake vraiment nazali mwana ya quartier nazali mwana ya quartier mpe naza habite ya quartier lolenge olobi mpona koevite badega oyo bon toyebi te ofile ya mesure yango nazoloba kaka na makasi na biso tozobunda mais na makasi na biso toza limité par rapport ya bachaque année na bachaque année ndenge mayi eyelaka place oyo toza nanute na koloba na age na nga tina nde nakomi bandaki bomwana tina nde nakomi boye nanute namona membre moko soit cadre moko ya gouvernement aye visite na kati ya quartier na biso totika na biso komona te sikoyo lokola bakadre mboka batika donc eza lokola milie moko na koloba eza lokola milie moko oyo bakonza mboka bayebi yango te eza lokola milie moko oyo gouvernement eyebi yango te mpona bakadre nyonso oyo ekomelaka biso tozwaka visitation moko te ya gouvernement congolaise bon wana mpenza nayebi te lolenge nini mayi oyo lolenge tokoki kokima yango lolenge tokokima yango eloko nakoki koloba tokoki kokima yango kaka soki bakonza mboka bandimi kosunga biso bandimi kopesa biso loboko bandimi tomona na baplace mosusu lokola bakinchuka baplace mosusu lokola nini omona bakaminia mabele ezoya bazobwaka bazosunga batu bandeko mosusu meme na bamwenage lokola batorshe babilo mwa mike mike me biso chaque année tozwaka cadre moko te ya gouvernement congolaise oyaka kovisite biso donc avoue dire vraiment na makasi na biso moko mpo tolite na bamayi oyo chaque année possibilité eza te donc chaque année vraiment tokobandaka soma eye tokokima bien sika ta inondation oyo edebordaki makasi mais chaque année tokimaka kaka chaque année tokimaka kaka parce que gouvernement congolaise bapesa biso mokongo na koloba seke biso babita ya koto gouvernement congolaise ezo reconnaître biso te wana nayebi mpenza te mpo wana ekozwa lokwa question na ngai na pose na gouvernement congolaise banda na ye moko komanda supreme chef de l'état président de la république Fatou Béton na gouvernement na ye mobimba nayebi te ya koloba yango wana monsieur le journaliste voilà merci beaucoup balandi ya fantastique info tokomi na suka na décentre émission ya mokolo ya lelo tozaki kotalisa ndenge mayi ekiseli kokoma na kokende avenir totelemaki awa ezalaki vraiment mayi bandako tosalaki bemission ezalaki na mayi mais lelo na makasi ya tata nzambe ekomi deja kobendana male malembe totali mpe koto tomoni ezokende donc toza eloko ya kokomante te bino yoyoki bandeko bavandi sur place nde bakomante e nous on reste positif toyebi ke un jour kongo na biso ekobonga tika ete nzambe apambola bandeko nyonso balandi biso tokutani mbala ya nsima ezalaki molobeli na bino ambassadeur de la terre Lucien Bokite bye fantastique info TV magazine pour business
N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.